Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Et l'homme si est moko yewana père Nabino. Nanengaki to solo la mukie bochaka na ba commentaire. To solo la mboka. Est-ce que condition Kabila pesi Félix Tshisekedi ba pesi gouvernement? Eza condition moko ba wi ko sala yango bien ba ko sala ngote. Dani na yoka na ba commentaire Nabino. Alors tout le monde a ramboka nyonso so likambe ko inet na États-Unis même sur na ba cérémonie hormone na ba ancien président baroya ba kokuta na plus bazana plus d'expérience ba ya ba bongisa makambo ba fanda ba solo ba luka solution mboka na tanga sengo na tango ya pasi nyonso ezalaka nengo na ba mboka tout ezalaka bon mais et pas na biso c'est comme si ezo sala maté tous les premiers présidents vivants le premier ancien président vivant c'est Joseph Kabila. Mais Joseph Kabila a se sentir local, a se sentir lésé pour l'accusation les gars qui tellement mingi. Batu ba accusé tellement trop bisonius to yebi ndengeni machine ya IDPS ezalaka. Bino bokolo bakia les vieux pères yoza contre IDPS non loin de là. Il y a à un certain moment tout mais ça na koloba vérité to tchaka vérité na messa so do tcha vérité te mboka ebonga te mboka na biso doaga na un seul Congo donc Congo zo senga vérité donc ndenge na lobby bamboka tu ezalaka bongo surtout toujours exemple les États-Unis pour les États-Unis muzezana ba ancien président belé koleka monde entier natanga pasi natanga bisengo bayaka basangani bapesani idée et ezalaka toujours bongo alors biso na Congo tozaka na seul président moko oyaza ex Joseph Kabila mais Joseph Kabila zako se sentir lésé na batu na et puis c'est oppression les gars qui mingi après ça qui est tellement mingi incite donc dénigrement pour naïa à mon que les gars qui détruisent vous voyez que le mec a le bagatelle depuis afanda naïa za kara ne kara les batebele ba jijaka c'est comme si aza congolais ngakutu na bana organisa net aza na Congo te mais nzoka fanye azaneka na Kinshasa ti lelo alors problème s'est posé. Hier, Joseph Kabila a pris conditions naïe. Biso doebi que y a le bagatelle, mais ce que Monique est community na ba réseaux sociaux. Donc c'est-à-dire Joseph Alobi. Je ne pense pas que Batubako kosele makamba Alobi. Azana besoin, azana souci. Aya abofanda, abo solo la, bo bongisa makambo, bo luka solution. Mais à condition que bolongo la salité oyo bolatisa ye salité ngozane ni bofinga ye Rwanda boloba ke ye M23 mutaza ezana na ye mutaza chef wa M23 boloba babiloko nyonso oyo IDPS aloba alobi ke bo clean yango est-ce que question sur est-ce que fachi ya ko clean yango fachi ya kozala vraiment na makasi ya ko clean yango. Et c'est sûr qu'il faut les lois IDPS bani ko loba isusu bongo batu ba loba ga IDPS so bani ko clean batu ba loba ga tala ba changer kaka ba ko changer na bango lisusu lobby ba changer ki kaka boye na boye donc boye binde ni makambo ngo kindaka na Congo alors et puis si passe condition na eza facilité pour normalement ndenge makambo kindaka na mokili bazali vraiment Congo eza na besoin na bango. Il fallait pas bien ça bango sur gouvernement zala qui a bien na banza momona ki présidence pardon sorti à matata ponyo lobaki également ndenge moko APCP exemple habitant bombo na pouvoir badilaki na M23 ba kokakite ba kimisaki bango et c'est vrai tout mona que M23 etikala okota na mboka te alors lelo yo bango bopsenga loboko c'est pas comme un problème né yango wana. Est-ce que c'est important ou bien c'est important? Et ça dépend de ce qu'on a fait. Il faut azala vraiment molende. Ya onga na oloba tu sais que disant quoi azana ba chance belé na ndenge ni façon ya boazo même na mboka na IDPS. En tout cas même bata IDPS il faut bomitala botala nana ba accusation l'équipe tellement mingi ko accuser batu intel asalaki boye intel azalaki boye intel wana za congolais te boye na boye accusation e bandi lelo te e bandi depuis kala botala ndenge diabo e bobo ba diaboliser Mobutu ba diaboliser IDPS diaboliser Mobutu donc batu bazwa Mobutu lokola mauvais président. Or le seul président tika azala le bon président c'est Mobutu ni tete Mobutu
ndelelo mboko eza okabwana po Mobutu mozala na idéologie ya tatabo moko ekolobo moko na tanga Mobutu ezalaki oza mungwandi oko osala na Lubumbashi mutu ya Lubumbashi ako osala na Equateur mutu ya Bandundu ako osala na Bakongo mutu ya Bakongo ako osala na Okasai ezalaki bongo pona kofandisa idéologie idéologie wana efanda lelo yo tozomona idéologie wana efanda te awa IDPS eza kaka raison na raison et tozokende wapi au lieu que babongisa armée peso bongama te awa je pense qu'à un certain moment il faut tozongaka na nzela so tozonga na nzela te tozomesana kaka kokosa po nazotala pe bandeko ebele bazotikela biso ba commentaire ayo oza contre gouvernement naza contre gouvernement te tozoloba vérité pour lelo ndenge mboka na biso egei tozolelaka Kagame te mutu atindaki Tshisekedi azala prêté po Tshisekedi tanga bandeko ogangake aza oyo bokomeka bokomona bokoki kosakana na bato me bosakana na faci beton te c'est-à-dire ayebaki ke aza fort donc azalaki na force lelo yo force ezomonana te foti tokopesa lisuka foti ya Kagame non lelo lobi awa bombo ndenge Tshisekedi alobaki ke opposition wana ya nzala lelo yo bakomi na besoin opposition ya baloba te soki opposition lobi bozoloba nini bolongwa kuna siko opposition fanda kimia bolobi lisusu ke bafandi kimia baza ba complice mais finalement tolingi nini bolingi nini en fait c'est un peu ça ceux qui vraiment tozana IDPS ça na besoin ya batu basunga mboka il faut c'est le moment yango yo bozala clair bosenga maboko clairement basango bango wana babandi démarche bazo la démarche balengeke bazongisa moi unité nationale mais la plupart batu mususu bazo sepela te la plupart batu mususu bazo sepela te toyebi te soki la plupart batu mususu bazo sepela te alors tokokende ndenge nini tokosuka ndenge nini na makambo yo na makambo ndenge ezokende boye tokokende ndenge nini tokosuka ndenge nini ba IDPS botala neti diaboliser batu presque tout Diablo va diaboliser oyo Martin Fayulu o aza congolais te babenga e camerounais o nani oyo nani Moïse Katumbi aza zambien et o nani oyo batu nyonso bazaka na ba raison à un certain moment IDPS tozonga na nzela donc eza na batu moko te bapekisi bango 25-38. Yeah. 25-38. Yeah, good to go. Yeah. Yeah, I'm gonna open. I'm coming. Zolana. Bon, natiki bino na ozonga la bino na minute muge nazana besoin ba commentaire na bino à suivre. Lelo to libanda kaka.